mama pona ndaku Nicolo nyonso na komi kolala na tata Raphaël pour la zozela festigola le 2, le 3, le 4 août. Biloko na ngai bobomba biloko na ngai na congélateur na oya koliango kaka le 5 août. Na ye déjà bien avant ala kanga place na nga po ba Gaulois pe ba Africains pe ba Congolais ba sepeli na festigola makasi. Na boye ya festigola yango balobi ba kotondisa stade. Yango na ye déjà bien avant la kanga place na nga po na po joue yango nazala musika. Mama yebisa papa na oya kaka le 5. Atindela ngai mbonga mikate na iliko cash. Atindela ngai mbonga mikate na iliko cash. Nalali mama nalali. Nazala pomi makasi.